ça capable. Faut s'abonner chez Megastar. Angèle Makizembe Music. On est là, 2022 déjà. Olobini, Ezaya Bozika, Makizembe, Billy Angèle, Queen P, Batalan. Faut s'abonner chez Megastar. Angèle Makizembe Music. Bonjour, bonsoir, Nabalandi Nyoso ya Pitopa la Megastar Ange Marc. Donc, quand on a dit que le ezali lisusu jeudi, ndenge to pesa na ki ba rendez-vous na biso échange qui léger comme chaque jeudi na 22h. Donc, tozongi lisusu na programme na biso ya savoir vivre en société ndenge to yokanaki. Lelo toza na volume 7. Volume 7 tolobaki lelo tokende mbala moko po toza sur na temps à perdre te. Banda lelo tolobi to bando sala kaka 1 heure du temps na temps tozoya na ba conseil. Voilà. Lelo tokolobela mingi po na règle ya savoir vivre en société. Banda to banda dossier ya savoir vivre en société nanu topesa règle nango te po eza na mitindi na yango. To kaka savoir vivre en société eza na bato mingi bayebaka tina nango penza te pe bayebaka makambo nini o esengeli kosala na kati ya savoir vivre en société. Yango tolobaki na bino lelo penza tokoya na mwa mozindo muke pona ko expliquer kaka tina ya savoir vivre en société na ba règle nango. Pour savoir vivre en société ezali eloko moko o ezo lakisa biso bomoto ndenge ya ko vivre na société. Société ezali appartient à des personnes. Pour mutu na mokili tango zo vivre yo moko oza na société. Mais tango e komi 2 personnes, 3 personnes komata, toza na façon oyo tokoki ko vivre na ndenge ya loi ya nature. Ndenge nzamba kela na mokili. Donc mutu ye moko vivre na ndenge na ya lingi mais soki e komi esika bato basali mibale basangani mibale to misato ekomi na droit na ba règle ya savoir vivre en société. Yango na lobaki lelo sans plus tarder na pesi na bato nyonso mbote bato nyonso obozwa ta ya kolanda émission na biso ya lelo na sengi na bato nyonso bosabone nanu na chaîne na biso na YouTube ezali chez Megastar Angèle Makizembe Music. Tokende na page na biso ya Facebook ezali Megastar Angèle Makizembe. Bo aimer page na biso pour prochainement notification banda koyela bino soki to bandi masolo na biso. Donc voilà, yango na ebisi bino kaka ke merci na onatana bino bato nyonso oyo bovanda na bakiti na bino pona kolanda. Awa ezalaka rando te. Awa ezalaka kofilma te. Aweza mingi éducation biso chaîne auto fungola ki yango pona koswana te biso toza ba problématique te biso toza moko ya bato auto aka ko éduquer masse yango bomona ki topesa ki kombo ya émission oyo thème na kati ezali savoir vivre en société mais toza na kati ya pitopale ya Megastar Ange Marc pitopale elakisi nini anytime air nyonso makambo ekoki kobaluka nango soki mabe ekoti ekotaka kaka mais normalement toza nde na temps ya koconseiller kaka bato savoir vivre en société. Tobandaki volume 1 volume 2 volume 3 4 5 6 oyo eza 7e. Maintenant tozwa temps ya kopesa ba règle nango te, c'est ça le problème. Donc to vandi penza to raisonner to lobi non to oki kokoma na 10e te to lobaki déjà avant 10e volume il faut to meka kopesa règle ya savoir vivre en société pour bato mingi ndenge to mona to vanda kana mokini oya c'est mingi ba bi règle ya savoir vivre en société te. Donc ba yo kaka ngo ka neti kaka mo pepezo le ka savoir vivre en société ba ça il a ngo pété. Siko eloko esalaka biso bato tango tozo vivre na bato ensemble po
biso bato tovivaka na baniongo te. Donc toza na banorme na barègle ya koyeba kovivre na bato. Donc bato wana nde oyo tozobenga société. Po nandimi te ke yo ovandaka ka yo moko vi na yo mobimba. Donc il faut ozala na barègle ndenge ya koyeba kovanda na bato. Donc voilà, sans plus tarder, il faut tokota mbala moko na dossier na biso. Toza na lelo pe toza na 12 règles na ndenge ya kovivre na société. Donc tolobaki tokobanda nano na number 1 règle ya liboso eza nango ebele ebotama na règle wana bavotaki yango na depuis 1879. Botala niveau ya kala ya koumela ya règle ya savoir vivre en société. Savoir vivre en société eza eloko moko reconnu na monde tala niveau. Botala ka niveau 1879 nde babimisaka règle o. Donc eza eloko moko bato alelo bakoma ko négliger eza très important na société. Société on ezali kaka ndenge tovandaka boye eza société mobimba. Po tovandaka na banyama te, tovandaka na bato. Botala siko niveau eumela epuis na ye komona ke biso bato ya lelo to pratikaka règle wana te. Na yebisi bino lelo toyerando te toyeli problème te po toza na problème na bato te toza na eloko ya korègle na motu te lelo po chaîne na biso ezalaki mpe mpona korèglaka baproblème soki eye kaka tokoloba yango po tolingi songisongi te tokosukisa yango na miso ya bato kaka nde tozola mais lelo mpe tolobaki tokolobela nano règle wana pourquoi tosalelaka yango te mes amis po yango nde epesaka bomoto yango nde epesaka bavaleur na biso yango omonaka ke mondele asalelaka règle. Pourquoi biso na communauté na biso tozosimba règle ya savoir vivre en société ebima kala depuis 1879 bakoko na biso babotama te. Donc nayebi kutu te so mokili yango ezalaka couleur ni toyebi te mais règle wana ebandaka ti lelo mais tosalelaka yango te mes amis. Yango baomona mbutu ekota na barelation mbutu ekota na baeglise voire même na kati ya babis omonaka bato kala te mbutu babandi obunda na kati ya bis bakomi kowela baplace mpona kozanga korespecte règle ya savoir vivre en société. Savoir vivre en société wana edaka biso mingi surtout na bacouple na biso po tozwaka ntan kovanda mingi nde na bapartenaire na biso etanke neti mibali na biso basi na biso sikoyo savoir vivre wana efe ebandaka nao na ndako nsima nango tobima nango libanda mais biso bakongole toza na savoir vivre wana te eza te ata moke. Problème na biso yango lelo nayaki nano nameka kolamusa bato na esprit po tolobaki tokosololaka buzoba te bato balandaka biso bazaka bazoba te bazaka na besoin mpe balokota 1+ na kati ya masolo tobetaka yango nayebisaki bino chaîne eza mpo na éducation mais mbutu ekoki kokota yango topesaki yango nkombo okau mbutu ekoki kokota kaka mpo towa bato yango topesaki yango nkombo mpe topale ya megasa angemak mpo eloko nyonso ekoki kokota yango. Voilà tokobanda nanu na eloko moko po règle wana ezosalama esu te tomona yango te mbutu ese ekoti mboka tomona yango te yango nalobaki lelo tomeka nanu kosolola yango tobanda nanu na numéro 1 eki oza mpe numéro 2 mutu na moto akoklase yango kaka selo ndenge aklasaka makambo na ye mais awa nga na bandi na numéro 1 bomoni neti biso basi na bana na biso basi les femmes neti biso basi lelo osoki tobimi toke na place moko na milieu moko oyo eza na organisation moko oyo basingiki basi bakozala bapapa bakozala ou bien na métier moko boye ou bien na place moko kaka oyo babandaka nanu na briefing moko mpona kofungola ntango mosusu fete to eloko kaka oyo esalamaka esika bato basanganaka eloko ya liboso soki balobi basi soki esili basi babetaka maboko et puis basi ya lelo bakoma soki réunion bon toki ekapa na komba réunion moko esalami place moko boye bainvitaki mibali na basi ale soki moto oyo azalaki na parole asilisi même na bamatanga na bafete ntango esengaka kobeta maboko
ngana bandinda yango nde number 1 epa na nga mutu na mutu akoklasa yango na ndenge na ye ntango soki moto asilisi kopesa ntango mosusu mwa liloba moko toyaki na matanga apres matanga ekozala apres wana bato babetaka maboko me basi ya lelo bakoma kobeta maboko na koleka mibali ezala te eza règle moko boye ebima na 1879 ezala te basi ya lelo bakoma kobeta maboko koleka mibali kaka ntango esili te mwasi bongo te mwasi abetaka maboko na tendresse soki basisi kopesa message to programme moko ya matanga to ya fete ndenge ekosepase ndenge esalaka so moto asilisi applaudissement ya mwasi ezalaka malembe mais basi ya lelo eyeleo non défend pas la mibale bokoki okriaka bongo te mwana mwasi na barespect na ye mpe na éducation ya bomama et puis mpo ose faire respecter nano devant bato mpo barespecte il faut batalaka evandeli na biso oki obanda kobeta to topanzana devant bana mibali non mwasi amizwaka après kopesa message mwasi abetaka boye applaudissement ya mwasi ezaka malembe wana toleki wana eza moko mpe ya l'éducation mutu na mutu aklase yango mpo na nga na programme na nga lelo na tiaki yango na number 1 mpo tookeba feti trop tookeba matanga trop tookeba église trop sorti nde ekoma makambo ekoma neti number 1 na mokili ya se yango omoni na bandi nango mpo na basorti mingi tokendaka tokutaka babriefing ntango mosusu na bamatanga na bafeti esengaka soki moto auti kopesa bamessage na ye ndenge bakokamba feti to matanga to nini moto wana so asilisi esengaka kobeta maboko sikoyo maboko wana mingi bakoma kopanzanela yango mwana mwasi okaka yeleo na bongo te ata mobali moko avandaki na coin aululo oza kitoko akufome bodi langu mwa bayeyo malamu mosi aganga boye nini me alulaki yo me to amoni opanzani abayeyo aomona deja oza na manière te sans manière donc yo mpenza obanda ogangaka na yo soki bolingani boke donc mwasi fo ozalaka na bapersonnalité na basilence moko boye bamanière mosusu oki ozala no mpe danger to na beauté ya trop te mais manière na yo mpe epesi yo libala mibali mingi surtout oyo bazalaka na mbongo balukaka mingi basi ya manière comment sa manière amema ye na baconférence na bango bato ya mbongo manière wana moto ekosala mobali na yo voilà wana number 1 eza kaka en général toyeba body language na so comportement na biso na bamilie na baréunion ntango bapesaka message ntango babetaka maboko mwasi kopanzanaka te kogangaka te ifo ozala manière ya bomama so basili soki bato babandi kobeta mibali ta mosusu bakosala basene yango babeti maboko makasi mais yo mama oganga bete koganga bilobaloba komi yele te na biso bato te mwasi azalaka na manière na ye mwasi azalaka na manière bon voilà wana eza number 1 donc tookende mpo tozalaka na 1 heure du temps donc tolobaki mpenza so omoni tokomi na ba 2 heures du temps wana naye kosamba na pitopale lelo eza na médication voilà na kuna te voilà volume 2 eza que volume 2 ezali il faut natanga na avant na examen on doit toujours offrir la place voilà volume 2 numéro 2 ezali savoir vivre en société volume 7 wana ezali premier épisode première règle na kati ya savoir vivre en société c'est que eza deuxième règle eza que papa so obimi na mama kande ete ezaka mingi masolo na obeta po bakouple mingi ekoma kobima trop yango bomoni na obeta na masolo ya libanda po bakouple mingi baovanda esi na ndako te eya nango babete me ekomi trop yango na opesa bakode ya libanda yango moni nga na bandi na code ya libanda deuxième règle eza ke papa so obimi na mama bokomi place ezali kiti moko peut-être emonani atanda balukela mino place papa yo oki ovanda te il faut pesa nano mama kiti mama vanda papa otelemi ozeli kiti ya mibale oyo bakoyela
ou bien yo mon papa occupé ko se déranger ou vendre sinon maman il faut vendre nano yo siko OK vous se débrouiller ce qui va quitter mon anité et ba maman mo vendre et puis beaucoup ça la te on a lembi yo peut tellement jamais ça la raté yebaka so ba place ici là qui maman moto akovanda na kiti soki place wana esika hotel mezalité ba papa musutu ko mona pe na ba feti soki place eza te ba créer moi groupe na bango kuna ba maman ba vandi koto eza nango pe problème te ba papa ba vandi pe ba telemi kuna po ba kiti eza te bazo sola masolo na bango otiki mama asangani na baninga na ye basi o baza na place ba vandi mais yo papa okozwa kiti te mama atele okozwa kiti te makambo na tomona ngo kala na baluba po baluba bazalaka bongo basi baaka banyama non maman esila et puis code wana baluba babebisa baviola kandi mpona depuis 1879 règle à savoir vivre en société ebimaka mpe exigeaka ke papa so obimi na mama aoki otelema te et puis loba nde soki baplace mpenza eza te mpona yo na mama wana eza na ka mosusu otelema bino mibale mais soki place moko emonani papa oza na droit ya kotikela mama kiti yo se débrouiller soki mpe kozwa place so petit fete kosi kozwi te mafu etali biso te mais yo ifo tikela na mama place voilà wana volume 2 règle number 2 donc règle 2 voilà to passer sikoyo na règle ya misato place ka to kosukela to ba règle ze mais to kyota ni satongo ana ba règle mais to koloba kati place to kosukela lelo po ba règle ze bele po momoni tangu to ponaki to lobelaka savoir vivre en société tokoki kokoma jamais tokoma atina 10e tolobeli na ba règle nango te po bato mingi bazoyeba ngo te bazokaka maloba kaka savoir vivre en société bazoyeba te soki elakisi nini ba règle nango bazoyeba te yango tolobaki na 7e volume 7 il faut tomeka kotalisa bato nyonso o balandaka programme na biso ya pitopale ya Megasta Ange Mark et puis bato nyonso o balandaka savoir vivre en société. Donc, on peut savoir règle nango. Si tu comme na 3e règle. Papa soki bobimi pe la maman. Maman na papa soki boke place moko ba servir bino biloko to fete to wapi. Après repas. O ba ko servir bino na fete to matango o partout quoi au bokende. So aussi si serviette na il faut yo moko o plier ngo. Nous on doit plier ça c'est que moi si des fois ya kayo comme les dictateur ya baluba yo papa na miso batozo la maman lisusu makamona maman o kisa mona ndako. Mais place que na place ya batozo so beaucoup tu vas mettre ça o ezaka déjà ba ranger ba tie ba serviette mutu na mutu. Il faut à se servir aye bandeka ko gérer serviette na ye papa yo ozelaka te maman pour faire la ronanda non wana oyeda kiluba na obenga ngo kiluba po baluba bato bazaka na mwa dictateur wana na miso ya bato na monde ya savoir vivre en société et comme aka individuel mutu na serviette na so aussi si yo mutu ko plier serviette na ezala yo papa kozela te maman il faut ça elo na miso ya bato okobima dictateur papa. Il faut mi bomba, il faut l'examen sur votre attendre. Donc aux états que et ça sur la maman te on est comme individuel papa so aussi sur lui serviette na aussi sur mumia au tient la place maman pe ndenge moko. Voilà nous ces allés savoir vivre en société. Ndenge za la rapé er moko ke tango to lia kana mesa mingi to mona ka maman moto azwa serviette ne atie awa na tolo azui mwa ba epenge ta misa to mine mingi to mona ka ngona ba maman ke ba eza rare to mona ba papa to mona ka mingi serviette na ba maman nde bazwaka batiaka awa nini yango na mwa ba epenge ka ngiti tanga kosilisa alongoni bo ba papa ba kamoko pe ezalaka mingi na mona nde ba maman wana ngai wana dépend na nga o nga na mona ka me nyos wana ezaka ka règle ya savoir vivre en société mingi ezaka ba maman o nga na yebi ezaka mingi ba maman voilà to na 4e
ezali quatrième ezali zela bozela moke mpo a tozotanga nde mpo ezali loi de nature na kati ya savoir vivre en société. Et puis toloba nano na bon oyo quatrième tokomaki ezalaki na genre ke pourquoi ba mama au quatrième na komaki penza na se na be pourquoi nyonso oyo tobosani yango pourquoi tozosalela yango lisusu te wana sikoyo na quatrième règle totuni question wana pourquoi makambo nyonso oyo ya kala oyo règle ya savoir vivre en société oyo ebimaka na 1879 pourquoi lelo tozosalela yango lisusu te mes amis yango oyo babengaka na mboka mondele intégration toza nango te toza na intégration te biso bacongolais pourquoi tokomi biso tokomi obima neti bato moko boye ya mentalité moko boye ya banyama ya zamba bautaki Congo baye na poto olie mpe basintégrer sans intégration pourquoi savoir vivre wana esalaka mutu nayebisi bino esalaka couple esalaka bato siko baregle nango nde yango il faut tolanda yango malembe mes amis tobungi yango tosalelaka yango te tobungi yango tokanga yango na lelo tolobaki mpe bato balandaka biso baba bazoba te bomoni oyo eza cour mobimba topesa ntango soki bacouple mosusu bana yango te omonaka papa na mama babimi papa sawelaki kiti asavandaki na ye donc mama kuna ntango ezalaka bapesi mwa nini meeting moko moke esili mama bandiki oganga eyokani ye no mwasi bongo te okobetaka maboka na miso ya bato peut-être na bamoziki na biso basi ndenge ezalaka toke na biso moziki na biso makelemba peut-être toganga me na public milie mpe ya couple babimi non mama betaka il faut tokanga makambo wana règle wana yango bomoni naza na droit ya koexplike yango lelo mpo biso a toza na monde ya savoir vivre en société mpo yango nde bomoto na biso sa yango toza zero toza banyama toza bazoba baburiki soki toolandela règle oyo te tokomi na numéro 5 règle ya 5e règle quoi. Ok. Awa tozotanga kaka bon awa sikoyo tokomi na ka mosusu ndenge ezalaka bomoni ntango tosalaka bafete na biso to tookendine moko boye toza na besoin ya koinvite bato ou bien fete mariage makambo nyonso anniversaire kaka ndenge ezalaka ntango tosalaka bainvitation na biso bainvitation na biso toza na bacas différent ndenge ya kotindela bato invitation toza na bato mosusu oyo okoki okoma noka message to okoki obengaka fa mandeni ko fete na nga eza jour boye eza vendredi eza samedi talaka so ozwi temps leka ata na telefone elekaka nango wana eza lokola bacamarade ta mosusu pire yo camarade ka normal oki mpe oki oinvite kaka ata na telefone to otestele kaka yaka na fete mais eza na baka mosusu oyo okoki koteste te neti bato bazala supérieur na biso neti exemple na opesa oza na compagnie moko oyo osala oza na manager na wana okoki koinvite na text message te okoki obenge na telefone te na invite yo oyo na anniversaire na ngai manager na ngai Paul komoni exemple Paul wana manager na mosala oyo manager na ngai Paul naza na invitation na ngai yaka mema mama okoki osala bongo te supérieur na yo moto nyonso aza autorité na vie na yo il faut kosala invitation il faut kosala invitation et puis invitation wana il faut kende kotikela ye na bureau na maboko soki okuti ye te
okoki kozwa telefone osengi ye naza na invitation na yo est-ce que moyen ezali nazwa adresse na yo natinga yo par poste soki andimi akopesa adresse ou bien soki alobi kaleka na mosala kende nango pesa ye invitation soki okuti supérieur na yo te okuti secrétaire na ye opesi quand même acte wana kaka ya kose déplacer koya koluka ye to kobenga ye kotuna ye adresse mpo opostele eza déjà considération mpe eza respect na autorité na yo mais soki ezali camarade noko nde ezaka bafani na biso kaka ya moto osaka basala blague na biso oui nako ndeni ko bainvitation esilaki leka ekozala place boye obie nakomeli oka na teste na adresse yaka il faut toyeba kodifferencie babiloko wana nyonso esala biso nyonso wana ezali savoir vivre en société il faut koyeba kodistingue mutu nini oyo okopesa invitation na maboko na mutu nini oyo okoki kotindela to kokende mpenza na invitation okoketikele na bureau toza na badifference wana nyonso wana ezali savoir vivre en société pour supérieur non aucun ne va savoir en fait non ça se passe pas comme ça il faut koluka ye to kozwa adresse na ye kopostele kotia mpe na kati ya enveloppe otindeli ye azwi bakamarade na biso ekipaka nango te il faut kodistingaka biloko wana nyonso eza bien mpona savoir vivre en société mpe mpona considération na biso ntango osali acte ya bongo eza na place oyo mpe baklasse oyo bakomona mpe ke te atanga to aza motu ya niveau omoni balèvre mosuku oyo tolobaka ngai na niveau na yo te ngai na niveau eyokanaka na maloba wana oyo tolobaka te ngai na niveau na yo te ngai na niveau na ngai niveau wana ezalaka acte ezalaka maloba te onga na danger ezalaka acte makambo nyonso ozosala nde epesaka niveau ya mutu mpe epesaka valeur ya motu place ni oyo bakotyawa kolukaka te osalaka makambo moko boye oyo ebiso kaka pete non voilà babiloko wana nyonso wana il faut tozalaka na basavoir vivre wana comprendre neti eza savoir vivre mosusu koliaka na balabala kolia na balabala yo mwasi monene boye yo tata monene boye otambola na nzela ozotetaka ngumba obandi kolia wana kutu ata na bakongo kuna ezalaka donc biloko wana mpe te okolia na nzela te ke ofungolika yo obandi kotafuna na balabala bon nayebi te okoki kosalela yango te soki nzala okoki kokota no ota na place moko boye osombi nini na yo olie na yo me na balabala mpe bato bamona ndenge ozofungola non esala en tout cas mpo na nga ezalaka éducation te eza mpe na bato mosusu oyo nga na ba savoir vivre omona ye na nzela to amati na bus to na métro azwi coupe ongle azokataka na nzaka na kati ya métro coupe ongle na yo okata na nzaka na bus bato mpe ya bavandi baomona ndenge ozokata na nzaka to ozwi gilete na yo oyo bagilete babikibiki wana oyo bakataka na ndefu yo wana na balabala obandi koserase banyonso wana ezali manque ya savoir vivre en société toza na baregle ebele oyo ezali il faut torespectaka yango toza makambo ebele neti awa lisusu toza na makambo ebele toza mpe neti na fete yo oke na fete toza mpe na façon ya kosimbela verre neti verre basimba yango verre ya champagne ntango oke na fete oza na façon ya kosimbela mpe verre na miso ya bato epuis yo mpe motu oyo batiaki yo neti servante oyo ya koservir bato na kati ya fete wana il faut oyeba ndenge nini ya kotiela motu vin champagne to nyonso whisky eloko na eloko eza na ndenge ya servaka yango neti champagne
Yo yeko servi mutu champagne na verre à champagne. Asimbi verre ne yo wana otondisi le champagne bandi ko sopa ne bandi ko bebisa sima ya bato. Manque à savoir vivre en société. Champagne ba sevarango muke, whisky kutu ba sevarango suna se muke. Il faut koyeba même mai verre ba tondisi la kamutu verte. Il faut koyeba ko servir masanga na mai na whisky. Eza na façon nango oyo ba servaka. Okoki kotondisi la mutu verre jamais soki ko servir ni masanga ji eloko. Ndenge pe akosimbela verre basimbaka ngo na 3 doigts basimbaka ngo bo verre kosimba ngo kaka neti na Congo te neti na mbandaka te non il faut osape na attitude omoni poster na yo na miso ya bato nde do na mutu mosu ake luloka na misapi ndenge osimbeli verre mutu ake lulo kaka na 3 doigts na o kamati majeur na o index na la pouce osimbi verre la pouce index majeur osimbi verre basimbaka ngo boye te neti ozosimba soki kopo na mboka no verre eza na façon nango basimba na yo mutu oyo ozoya koservir mutu masanga na kati ya verre il faut oyeba ndenge ya koservir mpe masanga batondiselaka moto verte eza na façon nango voilà donc il faut tozalaka mpe tendre momoni ntango ozoservir moto il faut oyaka mpe na tendresse ezaka te mbala moko oye moto asimbi verre yo ozoya kosopele neti na loyenge esote non il faut mpe kozalaka na façon poster na yo tendresse na yo il faut ezala ntango ozoya koservir moto champagne to verre na nga na koyebisa bino nga nasalaka mingi nga nasala westwat na bakompagnie ebele ya minene nga nasalaka na barestaurant na bastade moko nga nasalaka na servir nani na service moko oyo ezalaka mpona koservir donc bapesaka biso déjà façon et puis ntango ozoservir moto elongi na yo il faut ezala ya kofungwama oki okanga elongi te ntango ozoya koservir moto eloko il faut moi sourire avec sourire wana eza savoir vivre en société ntango ozoservir moto masanga il faut koya na elongi ya sourire il faut kozala tendre vers moto wana okopesa ye na mposa komela masanga wana ozoservir ye ata azalaki na mposa komela te mais façon ko ozoservir ye epesa na mposa ya komela masanga to mai to eloko nyonso kaka oyo okoservir ye koya kotondisela moto plein non eza te donc voilà il faut koyeba savoir vivre en société evandeli na yo mpe poster na yo na kiti eza na façon ya kovanda mpe so obimi na miso ya bato eza te oye opanzani eke ovandi bona feti yo wana non eza na baposter mpe ebele oyo ndenge bavandaka na feti il faut yeba façon na oyo ovandi okangi makolo okangi maboko na yo il faut kozala mpe na poster ndenge ovanda na public na miso ya bato esika conférence ezali bavandaka mpe ndenge olingi te et surtout mwana mwasi il faut ozala na présence moko ya ndenge ya kovandela na miso ya bato donc voilà ça va vivre en société eza na barègle ebele oyo il faut torespectaka ça va vivre en société tozala na betape ebele tokobanda koyebisaka bino moko eza na barègle nango ebele nezi oye na fete bobandi koseka ozoganga ofungoli minoko non il faut kolia ntango ozolia mpe
il faut y aller protéger que nous on a fait. Au colia peine au lien à côté. Colia na miso bato na colia la fête tout na ko eza différent. Donc savoir vivre en société mes amis, ce qui vous respecter en haut et qu'on fait respecter toute ta vie. Savoir vivre en société. Et c'est important attendre à couple na biso. Savoir vivre en société. Et ça la mutu. Koya kana ba loyengi apa matin surtout na public na ba place mo. Loyengi o que ça no na ndako na o vana mbala no me. Na miso bato savoir vivre en société c'est très important. Pour faire na bo bilango du na miso bato, il faut être différent. Différent vraiment. Donc tous on a ba règle ebele eza mulai eza ebele mais lelo tolobaki tokoloba nanu ndambo. Et puis savoir vivre en société ils aussi ngapé qu'on respectera air ya fait ya bato. Il faut qu'on y ait bah na invitant ou bah pêcher invitation donc une fête. Maman nous sommes tous à sortir pour monde dans l'autre comme il vivre quand on a fête ko bima ko kende mingi ba sortir à libanda. Tant mundo atie na invitation na ye a commis que fête ça à 19h. Yo oye ko bima na 22h. Ba garder le cas place on a. Non. Il faut pas qu'on respecter tant ya baninga la mino ko bazo ça la fête. So ba tienne à 19h. 19h, il faut qu'on s'en aille 19h. Il faut attendre 18h45. Yo déjà aux awana. Tant que makambo zo banda na 19h. Présence na eza moko ya savoir vivre en société. Koya kaka en temps na service ya baninga. Eza très important. Mouninga tche fête na e banda na 20h yo ye 1h du matin. Yo na 1h mais réception na e fallait banda na 19h ya linga ka na 19h batu nyoso basi batondi na place makamne bandi a omona azo ke lengi tango omona batu. Mais yo oye ko na 1h du matin. Mouninga pe na service na e achaki ke batu il faut bala ta pembe. Code na achaki basi bakolata pink mibali bakotololata noir yo oyeli na bleu. Est-ce que décor na bongisi to baby savoir vivre ensemble ye ayeba ka kosala ba vidéo na ye alobaki bolata pink ayebi eloko ni oya préparé ye la na pink et banda 19h yo ata 18h45 déjà en temps abi soirée na anniversaire na bolata ba pink sala effort ata sac ata eloko moko pink ezanga te nyonso ezaka savoir vivre en société koyeba ko respecter mibeko ya fete ya moninga. Donc voilà. Et c'est belé to bandolo ba kanda ndambo eloko nga na yelaki lelo na lobaki déjà que tozolobela mingi sur savoir vivre en société mais il faut petoyeba ko panza ba principe nango ba règle nango pe il faut tomeka pe ko talisa lelo eza na ba règle nango savoir vivre en société ça kaka te loba kande to bisa eza na ba norme nango et puis esa la kamutu comme mona bozo ba savoir vivre en société eza éducatif donc ce qui mutu vraiment na mokilo c'est au vivre ka olanda ka loi na savoir vivre en société. Moi règle ndambo ka auto yebisi no le eza na règle ebele do ebele
mais ndambu nano oyo tolobeli bino lelo eza très important na bavi na bino tobandoyaka nango ndambu po ntango tozolobela yango ifo mpe boyeba mpe baregle nango lelo tolobi regle ndambu me toza na mokili ase baregle eza ebele oyo ekofaire respecte bino na miso ya bato savoir vivre en société il faut tosalela yango donc tolobaki tobandolobelaka ba n'importe quoi te donc il faut topesaka bino baclé oyo bando faire respecter mpe couple na bino ke boke na place moko boye bato bayambi bino bazomona bino déjà baomona mwa attitude na bino ezolinki na barègle ya savoir vivre en société mbala moko boza considéré na respect donc lelo donc voilà yango lelo tolobaki tokosuka nano lelo na tosuki lelo na 6e lelo tosuki nano na 6e tosuki na 6e mongo nauti koyebisa bino déjà makambo nyonso ndenge ya kosimba verre yo mpe moto oyo oye koservir moninga na verre na ye yeba ndenge ya koservir ye masanga to whisky to mai oke otondisela moto verre te ondire ozoloba nde kosenga nga lisusu te na ye nango déjà non kendeke bongo te champagne batondisaka te whisky kutu ezalaka nango na se donc eloko na eloko ifo koyeba kode nango vous comprenez voilà tona temps mingi te lelo toyelaki kaka na mpo soki tolobi ebele bokobunga bokanga mingi te tobando ya na ndambu savoir vivre en société epesaka couple valeur epesaka même yo moko so obimi ata yo moko obimi en couple te ekopesa mpe valeur comportement na yo kaka so olandi barègle oyo ezali na savoir vivre en société en tout cas bomoto na yo yango wana en tout cas moto po asakana na yo eza pasi donc voilà tozala mpona koédike kaka peuple po tosalela yango su te eza loi ya nature ebima na 1879 mais on dirait na communauté na biso tobosana yango tobosana yango why pourquoi il faut tobosana barègle ya bien bo yango omona mwana feti moko kala te bitumba couple moko ebandi nango obunda mais babimaki kala te même so obimi na mwasi no abebisi eloko moko bokesola na misu boki bandaka wana te baremarke obandokanga yo nakobimaka na osu te couple mosu eza bongo savoir vivre en société solola na ye na misu boka esilana nango na ndako na miso ya bato te couple ebundaka déjà na miso ya bato eza couple moko futi savoir vivre en société voilà nasir lelo oyo tozalaki nango yango wana lelo jeudi kaka ndenge tolobaki chaque jeudi 2 semaines à jeudi et puis napesi bino merci mpona bato nyonso oyo bolandi biso na pokwa ya lelo na kati ya savoir vivre en société merci na temps na bino bozangaka te chaque 2 semaines à jeudi jeudi ya lelo toyeli bino eloko ya sika jeudi elandi tokoki kobandela oyo toyeli bino lelo donc toza na chaque jeudi ezali tokobandela oyo tosalaki lobi jeudi eye toye na eloko ya sika donc voilà napesi merci lisusu na régie na biso oyo azopesa biso opportunité mpona kosala elikanisi oyo ya malamu ya savoir vivre en société ezali Jires Alice Gas TV sans ye toza 0 bomoni image oyo eza nsima ndako te ezali masolo ya plateau c'est Jires Alice donc opportunité oyo nyonso nde bomona eza na nsima Jires Alice donc tosololaka masolo ya boye ke masolo ya pamba pamba. Donc voilà, on est ensemble avec vous. Merci Nathan ya mutu nyonso oyo azu occasion ya kolanda moi maté ya muke oyo ya savoir vivre en société pe ko pratiquer. Tozo la bino pamba te boyo kaka aikine inaperçu. Tozo na besoin pe ya pratique pour esa la bomoto na biso, esa la couple na biso, esa la biso.
tobosana eloko te. Donc tokomi galate, tokomi na suka ya mate ya biso ya savoir vivre. Lelo ezalaki règle ya savoir vivre en société. Tolobaki il faut to expliquer yango po tolobelaka yango mingi na kati ya chaîne na biso. Donc tokomi na suka ya émission na biso. Donc voilà, on est ensemble avec vous. Merci Nathan Nabino. Savoir vivre en société nde makambo, nde respect Nabino. On est allé ouverture ya bomoto. Sans savoir vivre en société aux as zéro, au banosala n'importe quoi, au ekosala bomoto na ote. Donc tolanda ngo to bungisa ngote. Merci na batu nyoso o batu kaka nyoso o bazwi temps ya kolanda émission na biso ya lelo ya savoir vivre en société. Okay. Nani? Donc, yango wana tolobaki lelo penza to partager to komi na suka yango tozalaki na 6 règles mais tosuki na 6 et tozalaki na 12 tosuki lelo na 6 eza kutu koleka 12 o lelo to préparer 12 mais pour attendre to kana ki to lekisa RT yango to kendeki na numéro ezalaki les femmes applaudissent pour la forme. Donc moi si il faut applaudir de manière morale. Deux ezali un homme doit toujours offrir la place aux femmes. Donc mobali yo côté les mamans si faut donner place voilà deux. Après troisième ezali après repas chacun doit plier sa serviette individuellement. Donc exactement cause la té yo il faut ya na loi na ya baluba ya kubuli mwasi na miso ya bato mwasi faut amumbelo sous serviette papa ata yo moko ata yo moko makamwana na ndaku na bino na miso ya bato il faut la kisa penza ke yo oza na droit ko plier serviette na yo mama pe o ya yeza individuel na minute ona mto sala mninga azati yo pe mama ko lenga te ko wela te ba oseko na miso ya bato wa mawanda. Voilà. Quatrième, voilà, yangwana. Et puis, quatrième, ezali, maman a na droit ya koza serviette na maman quatrième ezali table, les femmes peuvent lever épingler leur serviette de la table par deux épingles au-dessus de leur poitrine. Voilà, bon. Yoki, moi, si à un droit, il y a cause serviette à côté de l'épingle, na poitrine, tant oiseau. Et puis, tant oiseau, c'est ça. À Colombo, mon pays, mon pays. Et ça, maman, il faut que la mobile inde à Colombo, sur l'épingle, wana. Makoseka bino wana ekomi bullying ezo bully mobali sala ngo na ndako so monela ye bo sala ngo na ndako na misu ba te wana quatrième et puis ça ne se fait aujourd'hui non ça ne se fait plus aujourd'hui vous en doutez bien ça ne se fait plus aujourd'hui toutes ces règles. Pourquoi on ne les applique plus?
faut toujours suivre les 12 règles de savoir vivre en société. Aujourd'hui, on a appliqué seulement 6, mais c'était 12. On a préparé 12 règles. Mes amis, pour continuer, na volume 8. Ou est volume 7. On peut s'arrêter par là. Pour dans la 6. Et puis la 5e. Donc, et ça bien la 5e, vous allez, lorsque vous invitez les amis, venez vous dîner chez vous pour les connaissances de votre rang ou inférieur, il faut toujours envoyer les invitations pour votre supérieur. Mais les amis, vous pouvez les appeler, envoyer des messages par écrit. Mais les supérieurs, il faut toujours les respecter. Il faut toujours respecter les supérieurs. Il faut les envoyer. Inviter des vivres, il faut les envoyer par la poste. Mais les amis, vous pouvez les appeler, tester. C'est normal. Il faut respecter la loi de la nature. Supérieur, il faut que les cartes et invitations, sauf que vous invitez la fête. Amis, au coquille continue les messages, yo bengi la téléphone, et les fêtes n'ont les cas. Bagno so ezali moko va savoir vivre en société autour du secours. 6e, la façon de tenir un verre. Un verre. Hein? Il faut que vous aussi un verre. Vous devez les tenir avec 3 doigts. 1, la pouce. 2, l'index. Et 3e doigt, c'est majeur. Donc, il faut faire comme ça. Il faut aussi boyer. Donc, vers na yo, na miso watu, oza na toi aussi mangoka na 3 doigts. On a savoir vivre en société. Ok, simba verte na miso watu, komi ko kanga on zo kanga lipato o kanga kopo na ona ndako bomela kamai. Non, na miso watu oza na façon simba vert. Oza na façon o simba vert na o. Oza na façon wana. Vous comprenez? Et puis, moutoupe ozoya ko servir masanga. Il faut y aller servir masanga na verre ya moutou. Il faut jamais qu'on remplit verre. Et ça a un niveau où on a verre limité pour nous servir bateau. Ok, ton lycée la moutou verte. C'est comme si on comme une kanda mo on est à de soute. Non, et ça la façon pour servir bateau masanga. Donc, on est à 6e. Donc, tout ce qui est dans le pour lelo, en tout cas, tout ce qui est dans donc, na volume oezoya, nde toko continuer lisusu ba règle na ngo. Toko ya liso lonyo so toko ya na ngo mais to bando bakisaka ba règle ya savoir vivre en société. Pour un homme de ça la mission de mission bato. Pour monde dans lelo comment ba couple ba lingi libanda lelo ezaneti ya kalate. Couple lingi libanda. Siko na libanda na il faut bo appliquer ka ba règle o mozui lelo. Boyi batanda mundam po ya homme de ko faire respecter bien. Et puis maman so bimi na papa moko la bino il faut mettre la limite. Musu akyo mettre la même moko la bino pour bo se contrôler bino mbali. On appelle ça les codes musu sur savoir vivre en société. Papa la maman boki ko mettre la tête bino so mbali bo langue na bino. Non, moko il faut dans le contrôle. Moko il faut amener la ya dit que oh musu so na mettre la makasite. Pour na rebattre la respect na bino pour moko akyo contrôler muninga ti terme bozo na ndako. Voilà. Donc, tout ce qui wana pona lelo
savoir vivre en société yango nde ezali bomoto na biso. Sans savoir vivre en société toza bato te yango toponaki malgré na kati ya pitopale ya Megasa Ange Mark, mais toza na savoir vivre en société. Pitopale yaka nango pitopale yaka nango soki mpe ye eyindaka mabe na yebisi bino eyindaka na époque nango. En tout cas toza na époque moko tosalelaka mpe ya pitopale ya Megasa Ange Mark eyindaka nango, mais toza mpe na période ya savoir vivre en société, mais na kati ya pitopale ya Megasa Ange Mark botala niveau. Donc voilà mpona koyebisa bino ke il y a chaud, il y a froid. Tango yaka penza ya eyindaka mabe oui eyindaka mpe mabe ko nasalanga sambla te mpo na kosalanga mokili te mpo boyebi na bino. Tango eyindaka mabe tokendaka nango mpenza na koyinda mabe wana mpenza nde tokotaka toviolaka mpenza pitopale ya Megasa Ange Mark. Mais neti période oyo toza nango sikoyo toza na période ya savoir vivre en société. Ici il y a du sérieux. Ah oui, ça dit éducation, rien que éducation. Rien que éducation. Ah, tu touché, tu as besoin de pourtant, tu as savoir vivre en société. Tout le monde a besoin de ah, biso to égoté. Mais tant que tu as besoin de to kota kana biso to ke na biso na pitopale ya Megasa Ange Mark. Kuna ezaka mbeli ezui. Lelo a eza mbeli te a toza na sa. Donc a toza na deux camps. Mais ça mi faut na bisa bino déjà na kata chaîne o toza na deux camps. Nati sujet oyo ya règle ya savoir vivre en société. Muto ayeli biso yango ezali Jires Alice. Oh, ezalaki na mutu te. Biso to tchaki savoir vivre en société. Mais abi il faut batoubaye ba pe règle ya savoir vivre en société. Wana tala. Mutu mususu mutu kutu aye na idée wana ezali Jires Alice. Abi mais yo zolobela savoir vivre en société. Est-ce que ba règle nango oyebisi bato ozote ya balandaka? Non. Ayeli biso règle nango. Ayelaki biso 12 lelo. Mais pour na temps tolobeli nango 6. 6 wana tobombi. Soto 6 wana akobakisela biso mususu. Donc savoir vivre en société, il faut to lakisaka pe bato elakisi nini règle nango ezali yango moni lelo Regina biso Jires Alice ayeli biso règle nango ya 1 tina 12, mais ngana zwi temps ya kosela nanu kaka 6 po il faut to expliquer malembe bato bayoka après na volume 8 tokoya so na 6 wana toko expliquer eza éducation tolanda pe tosalela yango ekosala bomoto na biso merci na ta mutu nyonso oyo afungoli matoi na ye pe mutu nyonso akoaplike ba règle oyo ya savoir vivre en société pe yango mutu ekofaire respecter devant bato. Donc voilà tosi wana na pesi merci na bato nyonso bazwi tana bango pona kolanda émission na biso ya lelo. En tout cas merci na pesi pe happy birthday to you William Mbumba ya na nga simiki na ngai lelo ezali mbotama na yo. Donc happy birthday to William Mbumba ya Clarisse Koli. Donc merci Nathalie bino nyonso. Donc merci, on est là, on est ensemble. Merci les la Régine Alice, Jires Alice. Donc merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon les matés, bon aimer page na biso po o eza éducatif. Surtout période de tozana na moya ko dikaka. Donc, bon s'abonner chez Megastar Angel Makizembe Music. Kuna pe beaucoup ta musique, tozana musique na biso, singo na biso ya sika kombo nango na langwe ezobima le 10 mars 2022. Donc, ezali fit parti ensemble Queen P et Taya Serpent de Bozine Kabangi. Toza 3
na kati ya nzembo wana ekobima le 10 septembre. En tout cas bobongama bose préparer boyamba ngo na maboko polole mpe motu nyonso oyo akoyamba nzembo wana to partager to sala promotion biso mpo eza kitoko. En tout cas bokosepela le 10 septembre new single na biso ezobima nzembo na biso sika mais eza na marché eza na ba plateforme nyonso ba YouTube partout bokozwa yango eloko na singi na bino kaka toza na besoin soutien na bino. À part émission toza pe na monde de la musique. Toza pe na monde de la musique. Donc bon soutenir toza besoin soutien na bino même na musique. Tozo sala ka lokumu ya Congo. Tosengi na bato bo soutenir ba musicien na bino. Biso to na Londres to soutenir ba bo soutenir biso ba artiste na bino ya Angleterre. Ko biso de to sala pe elengi ya Angleterre. Na monde ya ba melomane bato nyonso oyo balingaka musique bo supporter biso. Toza na besoin na bino nyonso. Toza pe na besoin na bino nyonso. 100 minutes toza 0. Voilà, on est ensemble avec vous. Merci à ne pas manquer motu nyonso à l'année à lokota par na e ekosala yo ekosala couple na yo ekosala personnalité na yo libanda pe na kati ya ndako na yo. Donc merci. Toza pona ko betaka masolo apamba te mais pona te éducation. Bon, soki wana bisous na bato nyonso ovita ya kolanda Pito Pale ya Mega Star Ange Mark. Merci beaucoup. Bye. Tout ce qui en a pona lelo. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. S'abonner chez Mega Star Angel Mark. Rien n'est impossible à Dieu. C'est-à-dire qu'on est capable. Faut s'abonner chez Mega Star Angel Mark. On est là, 2022 déjà. On l'a fini. Ezaya Kozika.